Voilà, mesdames et messieurs, comme je l'ai annoncé, nous sommes avec un invité que vous voyez, il est déjà là sur ce plateau que nous venons de créer. Je viens de le chercher parce qu'il est très important pour nous. Il représente une grande communauté au niveau de la province du Congo central et pourquoi pas par rapport à l'Afrique. Ce qui caractérise la lutte au niveau de nos églises ou mouvements négro-africains. Il va se présenter à Acolobana Bisso, Azanani, pour Mosalanini Azalikosala. Bonjour, Ndekonabiso, Bonjour, ngangangunza. Mo te tatempani Oui, okuki ko se présenter na bandeko à zolanda bisso ba ye ba découvrir ozanani ngangangunza. matondo mingi tokolika biso ezali nganga ngunza mpe ndima sukako ye na kati ya religio africaine oyo wapi tozali kobundela lobiko a baindo oyo mfumukimbang <muchas> atikelaa biso nleko n nde toykoisa yango n leko oyo oye mpoado ete esengeli na bio ozong eia obungai i esengeli tozonge esika oyo tobungelaki wana tolandi deja oza moko ya baye oyo baza yango nde ebengamiivutkamfumu owi tozolobela makambo ya mfumu kimbangu mpe le 6 avril mpo na yo avant kue tokoba na makambo etali vouvamu sinature ya ordonnance ya chef de l'etat oyo auti ko reconaitre bitumba ya papa simo kimbangu komba na ye mpo na yo olobi nini matondo mingi tokoliky ya eh, mayi oyo chef de letat asali mpo na konore fu mokimbangu ezali likambo nanu ya motuya mpo na biso bayindo banso na mabele ya filika mpe tozali kozongisa bongo longonya na ye eh, chef de letat oyo wapi azwi mokano mpamba te uta na 2021 apesaka ordre ete bakeli mibeko bayeba bongo kocia mokolo yango ezala bongo ndenge acie yango lelo basalelaki yango te me na bokasi na ye moko azwi mokano entantke hef de l'etat mpe asali oyo mpo na kooneri mfumbukimbango nde tozali kozongisa matondo mingi na balongo bakoko pe ye moko mfumbukimbango kati na shef de l etat oyo asali mai oyo asali mpo na biso bayendo mpamba te

atikalaki susu ntina te liboso ya mokili nde bongo fumuki mbangu akotelema lesl 1921 mpo na kosekwsa moyindo mpo na kozongisa valɛrɛ ya moyindo lolenge oyo ezalaka na ebandele nde ntina oyo fumuki mbangu atelɛmaki e ntango fumu oyo fumuki mbangu abundi mpo na biso bayindo biso moko nanu bayindo tososolaki ye te esima ya bozongi naye to nsima liwa na ye nde bongo moyindo ayei kososola ete kimbangu azalaki bongo moko ya ntina mpo na biso bayindo mm, wana, nadeko, nde wana bino bandeko bozali kolanda biso esengeli boyeba ete kozanga mfumu kimbangu kati na bomoi ya moyindo ezali bongo pasi nde ye moko mfumu kimbangu alati sik oyo nzoto ya makambi mm. ya mboka

ombo ya mfumukimbang na mokoloalesaele vola euh, nganga ngunza lolingi koloba ke chef de l etat ndenge asigner ordonnance wana eza ye te eza nde mfumukimbangu moto alataki ye bon kotala mokili mpe kotala lolenge makambo yango ekendelaki ye moko fumukimbangu kati na chef de l etat parceqe chef de l etat apesaka na bakeli mibeko basala basalaki yangoe tokokisi mibu ba nini esalie emoo azwaoano a nabomot boy azozela bay oyo basengeli basala mosalabapesaye mpona ye aa mo a basaleli yango te a bann bayebi na mamas oyo bapesaki bango lokola ordre lokola baextaki yango te ye moko hef dleta azwi mokano ya kosalayango ati ati nayuu e no naza koimagine te omoni makambo ya molimo eza mpasi mpo na komonisango boye omoni ye azomema mokumba ya bayindo e yango toyebisaka bino ete bapresidat nyonso ya kongo bazalaka nimportekele présidat te boyokaki nan ntango makro ayaki nini oyo shef de letat azalaki kozongisa cetà dire liboso ezalaka lare moko boye ovandi azoyoka kaka parske bango nde bakambaka biso bakonzaka biso ma ntango ayaki bomonaki ke ye alobi ye azongisi y alobi ye azongisi pour dire ke toza susu na nsima na bino te donk égalité ilfot ezala yo oza kuna na ngambo na yo ozokamba na ndenge na yo biso mpe tozokamba na ndenge na biso alors biso mpe tokozala na ordre na biso oyo esengeli kosala donk mai oyo eleki le 6 avl

euh, Gangangunza, hein, Moko Yabaye, Obazokamba, ya Vuvamu, Awana Niveau, Ya Congo Central. Et le nom, c'est le 6 avril. Et pourquoi pas l'implication du chef de l'État sur ce grand acte qu'il vient de commettre pour nako honorer la mémoire et les combats du prophète Simon Kimbango. Gangangunza mais le 6 avril... seleglise kimbangiste moto eselebraka efetaka yango banda kala don eza eloko asika te epi bino ndenge nini bodiembelaka kaka na makambo ya eglize kimbangiste parceke eza mokolo na bango yo olobi nini matondo mingi le 6 avrile ezalaka kaka mpo na eglize kimbangiste te le 6 avrile ezali mpo na bayindo banso pamba te mfumu kimbangu atelemaki te mpo na eglize kimbangiste pour preve e mfumuimbangoataglize